Neti nga boye, mama bana nondi eza mosuku, omona pa boye na mabe nange etelema e normal, boye nanga sans luta, à part cas d'opération. Mais na libumu naturel, naolakisa bino mpe omolobaki e libumu akoyo ndira boya te. Mama, ntango olamuki na ntongo, eloko ya liboso fo osokola. Osokola, olongoli caleçon olataki, oniki yango, otyango na singa, ozwi caleçon ya bien olati, soutien olati, ata ofandi na senge na liputa, c'est normal. Ofandi, oza mwasi te, ofandi, oza propre. Bonjour, bonsoir bafani nanga bolingaka koya petepete. Mwana moluba balobi yo liboso na bino, bokamwa na bino te. Balobi mpe nyonso bastar, bachroniqueuse, esika to tokendaka, topesaka toujours les meilleurs, quoi. Balobi na Cosmato TV, pesani makambo boya petepete. Mwana moluba yo liboso na bino. Donc nalobaka na nga mpona mesa na nga koloba boya petepete. Okomi susu awa, toya partout, tozoko nde Thomson na wenze. Donc soki na mposa osomba yango partout otambola, omona yango, choix na yo kaka. Mais toya so bandumba te. Neti nge mission nga nasala yango, naloba yango mille fois ke nandumba te. Ya mosala na nga, papa mama, eza ndako, nabokola bana nga na mosala oyo, na vivre na mosala oyo. Toza bandumba te ke bafille ya sans tabou, bokenda mabe te. Neti nga boye, boya petepete, mwana moluba, nalinga ye mosala na nga oyo mpo yango nde liesanga esalaki boya petepete aza toujours bien liboso na bino. Lelo oyo nayeli bino conseil ya malamu oyo esepelisa bino, oyo esalaki biso na bino tose retrouve. Mingimingi nabetaka lisolo mingi, mwasi il faut ozala propre. Propriété eutaka toujours à partir ya famille. Soki outi bisika oyo mpenzaki baparent na yo bazalaka propre, yo mpe ntango ozokola, toboyi te, eza na bana misusu babungaka nzela, bazolakisa o A, yo ozokende toujours na C, olingi oyebaka ebele. Mwasi il faut ozala propre. Mwa libulu na biso, eloko ya liboso na nzoto ya mwasi oyo etindaka solo eza libulu. Koyeba kosoigner yango. Ntango ozosoigner libulu na yo bien, omona mobali so azokɔta na kati, azosiba, aloko elengi makasi. Mpona mwa mwasi mosusu ya mbinga, mwasi bali mwasi mbinga telema, okóma na chambre, bapanzi makolo liso. Mobali mosusu ntango atelema kaka, latanga bilamba, lata bilamba, akosika ye, babenga benga mbango, abika antire, asali crise. Mpo nini? Olembisi mobali likata, moya kota eza te. Omonaki opesa bainfection. Bainfection eutaka na nini? Mwasi, yo moko fo yeba ndenge obatela nzoto na yo. Mwasi fo yeba ndenge ya kosoigner libolo na yo, fo ozala propre. Bacaleçon oyo tozosalela oyo, omona mwa mwasi alataka bien, mais kota caleçon azalaka makasi te, azalaka makasi te. Bacaleçon ekóma nango moins cher. Ngai okalanga soni te. Nga so nake wenze, nakuti bakati babalo bacaleçon, naponaka. So mpe namoni naponi, mbongo esili, ngai nakoti na oyo ya se, nabandi opona. Mwasi, soki oza na règle, fo oza na bacaleçon na oyo ya règle. Mwasi fo oza na bacaleçon ya kobimela, oza rendez-vous moko boye, kolingaka te bacaleçon ya kofandela na ya règle, nyonso ozosangisa. Mama, bainfection ezaka. Biso basi tozwaka yango makasi. Biso basi, soki soki ozofandisa bainfection na nzoto, libolo na ekóma mai mai, bamai mosusu balotango na caleçon, ntina solo. Conseil oyo napesaka bino mpo bochange, omona mwasi kitoko, mais kota caleçon na ye na soutien azalaka ne propre te. Mameloka liboso, ata olati na robe so ya ndenge, mais so olati caleçon na propre na soutien na bien, ntango ofandi kaka likolo ya mbeto, mobali déjà likata etelemi. Avant kutu mobali asiba, likata etelemi. Yoke kosokola mai, oke na cantine ndambo, osokola nini, osokola nini? Nga akomela na nga te. Nga so nakoti kaka na douche, nasokoli ka mwa 5 minutes, nabimi na nga. Mama, wasali te, limbisanga, pardon, wasali te. Mwasi il faut ozala propre. Eza na basi mosusu, nga natika mipende na nga kaka libanda. Eza, est ce que botanga mipende na nga? Non, eya na tache, eya na tache te, eza nyonso naturel. Botala no banda na makolo ntina mipende. Tala, botala na bino, botala propriété. Boso na fongoli awa, eza no ndenge scandale. Goya petepete, mwana moluba yeyo liboso na bino. Sikoyo so nafongoli na kati ya propre partout, maboko na nga nati na makwanza te, batache eza te na partout, nakotombola mpe nyonso na propre, de na propre partout. Ozala basi mosusu, omona alongoli bilamba liboso ya mobali, batache na nzoto nde yo babwakela maladi ou bien nini, saleté eleki mingi na nzoto. Basi mosusu, omona fongoli makolo ba awa, mobali otala te. Mwasi faut bakobatela nzoto, faut ozala propre. Odéshabille, olongoli kaka bilamba, mobali katanga amoni oka omoye mwa krake. Ah, ondiri obota te neti ngabu mama bana nondi eza mosusu. Bomona pa boyi na ye, mabe nange etelema e normal, libumu nanga sans doute apaka na opération, mais na libumu naturel naolakisa bino mpo molobaki e libumu akoyo ondira bota te, mais nabota. Nzoto na ngai so otali yango, nzoi nabota te, mais nabota. Mpo ani nazwa temps ya soigner nzoto na ngai mpe nasoignaka ngo. Mwasi il faut komibatela. Mwa 100 franc ozozwa wana, mafuta na yo, oza na savon moko bosalelaka, oza na basoutien, basoutien kozala na 2 3 te, basoutien. Bainfection mpe eutaka na motoki oyo tozotoka na mabele. Ntango oza na mabele boye, soutien wana kaka otokelaki na journée, otamboli nango, osokoli te, lobi nango ozongeli yango lisusu. Le mosusu okendaki zandu kala, betufuma wana, bato batututi wana, otamboli ntango ya moi wana, ozongi mpe ndako boye kaka na saleté wana, mpe otie kaka soutien. Babengi yo rendez-vous mona mpo na nzoto, bandeli yango soki nango. Mama, eza nini amvute wene kaleso ofai nango journée mobe? Eza bafilme tomonaki kanda lamuka ye na ntongo, kaleso alali nango butu, bato osuba no na babutu, osubi, osubi na butu, osuba kaleso ozwa biso, opangusa mpe te, ozwa mpe temps te, ozwa mpe mouchoir ke opangusa na se, ozwa mpe temps te. Olamuki na kaleso wana, alo oza na na ndako yaka sikoyo, esi babriska yo, bakango journée mobimba, babriska yo déjà, okomotinda solo, oyeba te na osokola wapi makolo esali te. Kaleso bimi nango ka bongo, okenda, mobali mpe azwi, akanga journée mobimba. Yebisanga, ochange kaleso wapi osomba? Mama, ntango olamuki na ntongo, eloko ya liboso faut osokola. Osokola, olongoli kaleso olataki, oniki yango, otiango na singa, ozwi kaleso ya bien olati, soutien olati, ata ofandi na senge na liputa, c'est normal. Ofandi, oza mwasi te, ofandi, faut ozala propre. Eza bafilme mosusu, alamuki na ntongo, banda 6 heures alamukaki ti 20 heures, aka na kaleso wana kaka na bilamba alamukelaki, akesomba lipa na yango, azongi boye na yango, akende boye na yango. Bavie ya quartier bapesa déjà komo. Mama, il faut oza propre. Propre te eza kaka na butu te. Olati kaka na butu, ye wana bamoni ka ongengaka kaka na butu te, faut ongengaka mpe ntina moi, bamoni mpenzaki e wana naturel na moi ya propre heure nyonso. Mobali mo mpenza ayeli obriske abi e naa na vei na bino e naoya te. Mama, yaka, okotisi ye mpenza, opesa kisi ya fandi. Oh, namonaka fille oyo na TV, mais lelo mpe namoni ya live, ata propre, ata ko TV te. Eza bafilme mosusu omona peke na butu ya ngalaka, mais na moi soki etala yo, oregrete mpo ani nalingaki ye, oregrete saleté na ntongo. Mona peke bi ah, biso mpe ya mibale mo tozala bazoba. Mpo nini nakolinga mwasi ya boye? Na moi, na butu namonaki kitoko, présentable, mais na ntongo boye aleki na biso mpe aboyi kobenga yo. Amoni bofandi liboso ya portail, osala mpe fiango, lipapa saleté, bilamba olati propre te. Bongo soki okalesono ya kati eza ndenge eza na bafille ebele kota kaleso baasali te wana règle. Mwasi oyo aza na règle, bapériode na yo, il faut kozala propre. Na journée okosokola ata 5 fois, 5 fois ozosokola, osokola ata 5 fois na ntongo. Ntongo olamuki, ochange caleçon, bande hygiénique na yo, il faut kochange yango heure nyonso. Ntango makila ebimaka biso basi, efandaka na se wana, epolaka, etindaka solo. Sikoyo yo mwana mwasi ezofanda na bande hygiénique banda na ntongo ntina 17 heures, oyoka mokusa. Siko ndenge nini ozwa bainfection te? Bamibala bato bainnocent peni ntango ekoti na libolo boye, asati komoka peni motu ne mokusa, akomopose baquestion directement, bakaka eza yo moto opesi infection. Akomokwaza na peni, peni evimbi, abayi yo mama, okomi yo nayebi mpe te. Il faut namela baantibiotique. Wazoba, omela baantibiotique te po mwasi nyonso soki awuti bapériode na ye esili, so ezalaka 5 jours, 4 jours, 3 jours, il faut somba ata plaquette moko ya amoxicilline. Osombi mo eloko banini, basavon liquide wana ya pharmacie wana, osokwa na se. Mama, faut ozala propre. Propriété ekontaka na vie ya mwasi. Banini, barasoir wana bakataka wana, okati mwasi oza bapériode, faut kokataka na barasoir wana, okati, otikali kovo. Mobali mpe amati likolo na ye boye, se sentir mpenza lokola ndiki obota te. Obateli libolo na yo, motu na kati ya lidusu na yo mokie, propre. Bainfection yango elekaka, ekomisaka mwasi foko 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 foko. Mbala azokota baki mai mai, ozotanga mai na se, nano avexé te, bainfection. Mama, il faut ozala propre. Nazolobela bana basi oyo bazalaka sale te. Nakolobela mpe mibali, surtout mibali mpe nakolobela bino. Émission ezoya, nakolobela bino mibali. Nalobeli kaka babasi ti babasi mosusu koloba nini, poni petepete ozaka contre biso te. Nakolobela mpe mibali. Mibali baya badéfaut makasi, nakolobela mpe bino. Donc mwasi, il faut ozala propriété. Mwasi, il faut ozala propre, il faut ozala propre. Bamama ya biso lelo, mpo ani bazomba infection makasi te lokwa biso lelo. Okoma mwana mwasi, oke suba, ozolela, ozoganga mpo suba. Mpo ani? Bainfection esi ekota yo, eki kobebiso na matrice. Ekomi lelo obali boye, problème ya kobota. Mpona nini? Ominéglige na ominéglige. Donc esalaka mpenza bien te. Lelo mpenza nayaki nika mpona kopesa bino conseil oyo mpo ekolisa biso na bino. Badéfaut eza makasi. Donc merci beaucoup, bafani nanga to bolingaka boya petepete mwana moluba. Bos'abonner, bos'abonner massivement. Eza kaka te ke botala baémission pamba te, faut bos'abonner, esalaka bien. Numéro na nga eza wana: +243 85 36 43 449. Eza wana. Donc bobenga nga, nga wana naza liboso na bino na groupe na ngai ya Tosunga Babola. Tosunga Babola, boloba eza groupe ya nini? Tosunga Babola, baoyo bazangi. Yo moto oza na Poto wana, Kini, partout monde entier, oza na besoin osunga babola, benga numéro eza wana. Nabosani te cameraman ya monene oyo asalaka boya petepete mwana moluba, aza toujours kitoko liboso na bino, ingénieur Mayala. Olobi malike moko basola kitoko yene, esala yango zuwa te. Boya petepete komi susu na ye Mayala to na biso mbula esika ebetaka, ekipaka nango te. Cameraman oyo azofilmer nga, nasuki kaka wana.